Kisi eza lokola, nakoloba nini, eza lokola motu aye na terrasse. Kisi basololaka yango, c'est négociable. Hein? Eza na terrasse parce que soki kisi, soki oyepa motu, obandi koimpose ye: naza na poste, pesa nga 1 million. Ye mpe koimpose. Bato bakanisa te ke no bacondition eza makasi nini te. Même Nzambe aza na bacondition, bikomande baza nini, eza mpe condition. Donc eloko nyonso moto asali ezalaka na condition. Mais bato bakanisa te condition fo koboma motu, fo kosala boye te. Wana eza makambo oyo elekaki kala. Médaille eza na problème oyo bato bazokasa te, opesa sacrifice be te nini. Na opesa peut-être bato conseil: eza na moto mosusu mpo koya, ayebisi yo: yelanga meme to yelanga soso. Pesa ye ka mbongo, pesa ye mbongo, ye ayebi ndenge kosala. En réalité, na spiritualité, nyonso oyo tosalaka, tosala yango gratuitement, parce que biso récompense na biso ezalaka boye te, mais ezalaka dans l'au-delà. Ocomprendre? Na spiritualité ezalaka gratuit. Soki peut-être moto ya spiritualité ayebi biso, maître moko ayebi biso: yaka na 10 $ be 20 $, asengi yo 10 $ be 20 $ po asuma matériel oyo asala elo mosala. Après l'heure okende komona réaction, démonstration oyo okomona kote okende nde kopousse yo oyo kopesa maître boss quelque chose na mosala asalelaki yo. Temple eza place oyo eza na baesprit, eza na baentité. Temple eza place oyo ezalaka sacré. Ezalaka eloko oyo baexpose yango à la portée de tout le monde te. Tomona yango même epa basango, okoki kozwa prière, akotisa yo place moko, peut-être messe noire, baexpose yango na portée de tout le monde te, parce que eza place moko eza sacré mpo na baprière. Et non bazwi yango, bazwi messe, place ya messe noire, batia yango na rond-point Victoire, moto nyonso amona. Place nyonso oyo ezalaka sacré, baprotege yango. Chez Biso Télévision, chaîne oyo ekokani na yo. Chez Biso Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Biso Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Bonjour mesdames, bonjour messieurs, bienvenue dans votre émission de la semaine qui est, bon, qui est donc cette émission Police des Stars, une émission d'analyse et critique, mesdames, messieurs. J'ai le réel plaisir de savoir que vous êtes nombreux en train de suivre cette émission. Merci beaucoup à Lydie Muntamba, ma femme, maman Bananga. Je salue mes enfants, bien. Junior Muntamba, Emerance Yamukadi, Rosia Mukadi, Megan Muntamba, sans oublier Yamado. Hein, Yamado, merci à toi, ma petite. Moi, moi, Nasuka, je te salue. Papa t'aime beaucoup. Mesdames, Messieurs, aujourd'hui, on va essayer un peu de parler sur la spiritualité, hein, notamment sur l'état de spiritualité. Toyeba, nini ekoleka. Mais avant tout, on appelle si bafan nanga tout mbote, bana Belgique, États-Unis, bosabonner ka ebele na okomona bokosabonner ebele, tokokisaka mingi te 100 000 abonnés, c'est pas donné à tout le monde. Site oyo babi ya site abilaka, donc botiaka maboko nde bokotia maboko wana 100 000 abonnés. Donc tofete yango, tocélébrer fête moko ya monene mpona 100 000 abonnés. Ezala nanu te quoi, kala mingi te tozwa médaille. Merci beaucoup na bino, bosabonaka ebele nde bokosala wana. Maître, bonjour. Bonjour. Sango nini? Oui, sango malamu. Voilà, esengo koyamba yo. Nalingi ose présente mwa moke, bato bakolanda biso bayeba yo pour que to entame émission yango. Ti namoni oza mwa malili. Te, naza mwa malili te. Émission na ebandi bien te, na ozala chaud ndenge. Nkombo nanga eza, na répondre na nkombo ya maître Bols, naza maître ya spiritualité. Maître ya spiritualité, voilà. Mesdames, messieurs, comprenez, lelo tobetama sur la spiritualité. Nga na kolotuna mituna, ye akorépondre. Donc bozwa nga mabe te, nga na kotuna kaka mituna, ye akorépondre un point trait. Voilà, maître, eloko nini omemeli bana Congo? Bakoyoka yo nini? Bakoki kozela epa na yo? Bon, eloko tomemeli bana Congo, plus précisément babone na bino, toyei koparler na bango sur la médaille. La médaille. Bon, médaille yango, objectif nango eza nini? Et puis comment tokoki kozwa médaille wana? Médaille wana tokozwa yango ndenge nini? Et puis eza na bacondition nini mpo ozwa médaille? Bon, premièrement, nalingi na faire découvrir bato signification nano ya médaille. Voilà. Kozala nano te, mais signification nano ya La médaille. Médaille. Médaille ezali eloko oyo eza composé na trois choses. Premièrement, toza na talisman. Deuxièmement, toza na porte-bonheur. Puis troisièmement, toza na pentacle. Bon, soki tokei na talisman, talisman eza composé na deux choses. Talis veut dire l'objet ou bien la chose, man veut dire la personne. Donc talisman veut dire l'objet porté par une personne. Soki tokei na porte-bonheur, porte-bonheur, c'est le bonheur oyo eza oyo moto aza nango, oyo moto azodétenir nango, mais ekos'exposer place ya azali. Pentacle eza les entités ou bien les esprits oyo ekomandaka moto place azali, esala effet na médaille oyo akozala nango. Médaille eza eloko nyonso oyo moto azalaka nango. Montre ekoki kozala médaille, bague ekoki kozala médaille, oyo nati ekoki kozala médaille, alliance oyo lati ekoki kozala médaille. Mais médaille oyo toparle sikoyo eza la médaille sacrée. Donc eloko oyo eza lokola récipient, un simple récipient, mais lelo totyango baloi na baprincipe, ekomi médaille sacrée. Peut-être bato bakasa médaille nyonso oyo olata eza médaille osala effet, mais or médaille eza eloko oyo tokotya loi na principe na kati, ekomi la médaille qui est sacrée. Voilà, na comprendre mwa malamu mingi, kasi naye nayeba médaille yango babengaka bino, tobenga nani na spiritualité? Moni mingi bato baya na lolenge bamédaille oyo babima lolenge na lolenge ke ngai soki oye nakosala boye, mais bako bakota aventure, bakoma kolia bato, baescroquerie na kati. Awa yo lelo oye na médaille nini ekolakisa effectivement que médaille wana esalaka to mpe ezali makambo ya solo? Bon, soki bato peut-être baescroquaki, bayaki na image ya médaille te. Bayaki na image ya kosala badémonstration, bayaki na image ya koloba boye, kokende gauche, droite. Eza baka moko rare omona peut-être maître moko ya spiritualité a parler sur la médaille, comprendre. Mais sikoyo soki nalobi ke non, eloko nini esalaka? Or la science ou bien la magie, bien biso tobengaka kisi, ezalaka eloko moko eza secret. Jamais nakoki kolobaki papa journaliste aki mpa na nga, botuna ye, parce que asalaki yango en police, comprendre. Donc osala bondoki? Nani ayebi soki eza bondoki? Te, mpo ekomi eloko ya kobomba na Te, force nyonso tu oyo moto asalaka, oyo aza employé sur terre, même la science, eza Dieu suprême moto apesa moto mayele wana. Moto asalaka eloko na propre volonté na ye te. Donc science eza tout simplement kobakisa kaka connaissance na oyo oza nango, ocomprendre. Soki moto peut-être alobi ke non, médaille esalaka rôle nini, moto aye pa na par maître Bols oyo aye kozwa médaille nde akopesa explication. Mais ngai nakopesa explication te, natinda opa moto tel, parce que l'heure ayaki, ayaki en secret. Nakoki kobimisa yango na portée de tout le monde te. Sikoyo tolobaka médaille wana ezali mpe bokopesa yango bajour. Moto so alobi azwa médaille wana, akóma na mbongo pendant 5 ans, yo opesi ye médaille wana pendant 5 ans, aexerce yango, après oboto ozwi orécupéré médaille na yo, soki boyokanaki bongo. Mais sikoyo na nsima nango, inconvénient nini to conséquence nini moto wana kozala nango na bomoi na ye? Bon, eloko peut-être babone bien, bato balanda biso bayebaka te, kisi eza lokola, nakoloba nini, eza lokola moto aye na terrasse. Kisi basololaka yango, c'est négociable. Hein? Eza na terrasse parce que soki kisi, soki oyepa moto, obandi koimpose ye, naza na poste, pesa nga 1 million, yeba koimpose ye. Mais soki oye peut-être kino te, naa na posa boyeboye, ekozala mpe ndenge mosusu. Eza lokola moto aye na bar, oyebi ke na cité batekaka bouteille masanga 1 dollar. Soki omeli 5 dollar, omeli 5 bouteille. Mais so olongo sikoyo na cité, oke na centre ville, otuni prix te, okomande kuna eza 10 dollar, soki eso 50 dollar, oza na moko te, bakangi yo. Eza faute ya bato ba be yo nde otunaki te. Faut konégocie avant osengage. Banégociaka na likambo nyonso. Mais maître, bino bo toyebi ke bato mingi banégociaka na nsima nde balobaka opesi na mwasi ya mobali, osimbi kibota mpo na nsima obeta kibota yango. Bato babangaka te, balobi ye Satana aza ruse, aza mayele mabe, c'est ça. Obanga nini? Parce que ata soki okepa monganga, akomeli ordonnance, abi somba bakinini, yo otuni façon komela te, omeli de na ntongo, de na pokwa. Soki ebomi yo, nafuta monganga? Nafuta monganga te. Ere osololi, ozwi baprincipe nyonso. Bato bakanisa te ke no, bacondition eza makasi nini te. Même Nzambe aza na bacondition, bikomandema eza nini, eza mpe condition. Donc eloko nyonso moto asali ezalaka na condition. Mais bato bakasa te condition, faut koboma motu, faut kosala boye te. Wana eza makambo oyo elekaki kala. Mais sikoyo natuna mpe, oyo obeti likambo ya makila, ntango okopesa médaille wana, ekosenga sacrifice na kati to ekosenga sacrifice te? To yo moto aye na aye kaka, maître na besoin ya médaille, ozwi médaille, opesi ye, to na nsima nango wana koyebisa bon, non, ozwi médaille boye, nalingi opesa nga 3 bato, 3 makila, 3 mitu ya bato, eza na ba ba nakoloba nde nini, condition te ya makila na kati ya médaille wana? Bon, papa journaliste, il faut koloba bosolo, bato bakolanda mpo baya kosutuka te. Ah, mais maître alobaki boye te, ndenge nini yango osenga biso bato? To mpe moto akomokufa na famille sans ke yo osenga, tomoni ka mama akufi, leki akufi, mwana akufi. Te, médaille eza na problème oyo bato bazokasa te, opesa sacrifice be te nini. Na opesa peut-être bato conseil, eza na moto mosusu mpo koya ayebisi yo yelanga meme to yelanga soso, pesa ye ka mbongo, pesa ye mbongo, ye ayebi ndenge kosala. En réalité, na spiritualité, nyonso oyo tosalaka, tosala yango gratuitement, parce que biso récompense na biso ezalaka boye te, mais ezalaka dans l'au-delà, ocomprendre. Na spiritualité ezalaka gratuit. Soki peut-être moto ya spiritualité ayebi biso, maître Bols ayebi biso, yaka na 10 dollar be 20 dollar, asengi yo 10 dollar be 20 dollar mpo asuma matériel oyo asala elo mosala. Après l'heure okende komona réaction, démonstration yo okomona kote okende nde ekopousse yo oyo akopesa maître boss quelque chose na mosala asalelaki yo. Te, maître, orépondre nga na motuna te. Natuni na kati wana, sacrifice ekozala to kozala te? Te, sacrifice eza te, parce que so opesa eloko, maître boss aza bien placé ya kosala oyo nyonso asali. Ezalaka te ke ono fo opesa moto te. Tokosomba oyo tosombi, oyo tosombi, oyo tocomplete, toforme eloko, topesi. Ocomprendre? Donc eza na montant moko oyo fixaka te, par exemple? Te, bon. Bac ya 5 ans, napesi yango autant, 5000 dollars par exemple, 1000 dollars, 1 Eza million de dollars. négociation. Moto Voilà. akoya, aza na posa médaille ya 6 mois, nayebi se na médaille ya 6 mois oyo tosomba eloko boyeboye nyonso, totali nango ekote 100 dollars, be ekote 10 dollars, tosombi biloko ya 10 dollars, tosali, topesi yo. Donc ça veut dire médaille be kosigne contrat eza lokola moto asigne contrat na koloba neti réseau cellulaire. Soki osombi crédit 100 unité, so oconsomme, esili, osalaka nini? Bokenda korenouveler. So osombi so 100 unité, eza korenouveler peut-être terme nde ezo ezokekima bato. Bon, sikoyo maître, tosala analyse. Sikoyo motu wana aye, oyebisi ye par exemple ezwa médaille oyo, arespecte makambo oyo olobi na ye te, wana makambo etali ye. Napesaki exemple déjà au début. Soki omeli kinine oyo munganga ayebisaki omela moko na ntongo, moko na pokwa, eke omeli de na ntongo, de na pokwa, eza faute ya munganga to faute na yo moto obuki consigne wana? Bana Tant que mboka. oyebi ke ozwi eloko oyo eza très important mpo na vie na yo, mpo na bénédiction na yo, il faut protéger yango, hein? Oprotéger yango, olaisse yango à la portée de tout le monde. Même médicament, baloba ne laissez pas à la portée des enfants. Yo soki otika yango, mwana no ameli, akufi, yo okekaka monganga kisi opesaki nga te, oexposaki eloko ezalaki très capital à la portée de tout Mais le monde. sikoyo toloba nini? Parce que lelo oyo, soki na bonzambe na oyo tobengaka Jésus Christ de Nazareth, soki osali lisumu, ye so osali lisumu dans une minute, na 2 secondes kaka, ah, Nzambe elimbisanga, alimbisi yo. Boni boni bino pardon ezali te, to mpe berere ezala ozwa kaka film? Bon, omoni, likambo ya kolimbisa moto edépendaka na comportement oyo moto akoyela. Même yo ndenge oza boye, okozala nde mosusu bafingi yo, obeti, mais cameraman oyo bafingi ye, atiki na ye. Yo soki okoloba kino ye aza mabe te, peut-être réaction eza mpo acorrige oyo abeti ye, mais ayini yo te. Moni, biso tokoli sera bobutu, tokoli bapapa bazali kosali mabe, abeti yo film, moza enfant chéri. Est ce que papa aza kolinga biso te? Aza kolinga biso. Donc so eza na moto oyo osali mabe, alimbi biso, na osali mabe, abeti yo, eza te ke no bayini yo. Mosusu mpe abeti yo te, atiki yo, matiki yo na erreur, mais so babeti yo ke no, ah, so na commettre so erreur oyo, moto oyo akobetanga, donc nasala yango lisusu te. Maître, bon, ngai nalingi biso la preuve à l'appui. Sala biso mwa démonstration moko elakisaki en tout cas oza maître. Bimisela biso ata mbongo awa, ata sardine, tolia mpo tondimake effectivement makambo okoloba eza ya solo. To mpe temple na oyo esalama na ndenge nini? Parce que biso awa, émission na biso ezalaka polele polele, donc tobimisaka nde bavérité. Donc bana mboka bakolanda partout na monde, bakolanda émission oyo, bayebi ke biso awa ezalaka tembe, obele tembe. Bon, eloko moko peut-être nakobisa babone na bino bie bato bazolanda biso, temple eza place oyo eza na baesprit, eza na baentité. Temple eza place oyo ezalaka sacré, ezalaka eloko oyo baexpose yango à la portée de tout le monde te. Tomona yango même epa basango, okoki kozwa prière, akotisa yo place moko, peut-être messe noire, baexpose yango na portée de tout le monde te, parce que eza place moko eza sacré mpo na baprière. Et non bazwi yango, bazwi messe, place ya messe noire, batia yango na rond point Victoire, moto nyonso amona. Place nyonso oyo ezalaka sacré, baprotege yango. Temple balakisaka yango uniquement pa mutu oyo aye, le concerné, oyo aza na problème. Ocomprendre? Ndako oya na temple, ata so okende hôpital, batuni nani azobela, ye kende kote ya monganga mpo baconsulte yo. Baconsulte bino nyonso tu te. Bakoki expose consultation te kendo mosa po mo te kole. Baconsultaka, bakanga rapport, peut-être amwana oyo babibima, baconsulte mwana. Est ce que eza basalaka mabe? Basala mabe te. Temple baexpose yango pa motu oyo aye concernant problème, mais bakoexpose temple à la portée de tout le monde te. Mpo na démonstration, bato basalaka badémonstration, oui, okosala démonstration, obimisi sardine, mapa, bato bale, mais yo oyepa na nga, en tout cas maître, oza na posa opesa ngai kisi, ona bimisa mapa, napesi yo te. Sikoyo rôle ya démonstration ezalaki nini? Eza lokola balobaka moto asala école, inscription gratuit, mais okofuta frais nango ya gratuité na yo ere okoti na code, parce que osengage. Ocomprendre? Démonstration oyo biso tobengaka, biso na so tobengaka neti complexe d'infériorité. Osali démonstration mpo bato batire. La meilleure démonstration eza moto aye, opesi médaille, ake, esali effet. Ocomprendre? Parce que na opesi exemple moko, toza na baministre, toza na bamandataire, toza na badirecteur. Omona ministre oyo na gouvernement oyo asali, na gouvernement oyo asali, na gouvernement oyo asali, mais démonstration nde yango wana na secte no oyo aza nango, démonstration nde azosala. Mais kendo nasali démonstration, obisa mapa, soki olei mapa e après nasali, olei mapa e après mapa nzali oyo yaka te. Nzala ekozala kaka. La meilleure démonstration, kopesa moto eloko oyo akei, ezosala ye effet, azomona baréalité ya eloko wana, yango eza meilleure démonstration. Sikoyo tobeta na lisolo ya bino na bapasteur. Différence eza nini, yo na pasteur oyo ateyaka na église? Obangaka mpe bapasteur yango to mpe so omoni pasteur odévier nzela? Te, différence eza ke ye aza pasteur, yo oza motu na osala makambo na yo. Todévier bango pourquoi? Parce que eza na eza moto te, parce que eza na ba 90, 100 bapasteur, 90 bapasteur baza déjà écrit na science. Science eza mabe te, eza kocompléter connaissance na oyo oza nango, ocomprendre? Mais 10 wana oyo basalaka peut-être science te, yango mona baeglise na bango eza na moyen c c c c c. Mais oyo eza peut-être baeglise baza bato ebele bapratiquaka science, mais soki peut-être akoloba ke non, science eza mabe, mais ye azopratique yango, alingi te peut-être yo découvrir secret oyo aza nango. Moni bamusicien na biso oyo tobenga bamusicien mondain, okotuneli mosusu: "Ah, yo osala succès, eza nani?" Nzambe kaka. Mais yo olobaka: "Ah, type wana ta na kisi ye." Mais ye alobi Nzambe kaka. Ça veut dire na nsima mpe ya Nzambe, il y a des choses qui sont cachées. Eza na bato mosusu baza bahéros dans l'ombre. La majorité baza ebele, baza mpe na science basala, mais la magie eza eloko ezalaka secret, baexpose yango à la portée de tout le monde. Soki moto aye abiki esala magie na dévoiler secret, non, okodévoiler secret parce que eza eloko oyo ayaki. Soki na dévoiler secret, lobi moto mosusu akoya te, parce que so bato bazoya, nga mpe récompense nange eza na nsima mokongo oyo peut-être yo oyebi te. Bon, yebisa biso nano, ozo reconnaître ke Nzambe moko existaka? Oui, parce que pouvoir nyonso oyo tozosala eza Dieu suprême, Nzambe moko azali, parce que Satan mpe aza petit dieu, oyebi, parce que Nzambe mpe apesa Satan opportunité ya kosala nyonso oyo aza nango sur terre. Mais peut-être kotouche âme ya motu te, akojoue na okosala moto, mais âme na ye, ye moko aza sous couvert nango. Nyonso oyo toza, ata moto aza na village, azwi nzete oyo azwi, Nzambe nde apesi pouvoir wana ya kosala eloko wana. Ah ok, bon, babi Nzambe na Satan bakopéraka na bango, toyebaka te, mais lelo tocomprendre Nzambe na Satan bakopéraka. Ah, petit nanga Satan yaka nanu, betelanga na jo wana. Donc bakopéraka na bango. Tobetanga lisolo etali toaka système ya koyeba bague wana. Bague wana sikoyo, lelo oyo nde opesi motu bague, akomi na mbongo ebele, to mpe ezalaka na ba oyebisi par exemple par jour il faut kotaka wese deux fois, to ntango opesi ye mbala moko etikali bongo, otongisa ye te? Soki boyokana ye pendant 5 ans, nde après 5 ans nde okoluka ye? Esprit, nakoyebi biso eloko, esprit bakimaka ye te. Esprit akosaka mpe te, esprit azalaka mpe ingrat te. Soki osoloni esprit, esprit ayebi soki na makambo oyo tosali boye, faut tosala 6 mois, aotiko pendant 6 mois oreni. Mais conseil moko topesaka kaka bato nyonso bazwaka médaille, so ozwi médaille, mbongo wana eza mbongo osala bêtise te. Mbongo osala nango nini? Eza kosala na makambo eza très important. Neti nini? Parce que soki oke ozwi médaille, osali bêtise, osali bêtise, osali bêtise, po 6 mois mbongo esili, ozongi, eloko moto asali rechute, obanda obela malalo, omeli kisi, omeli kisi, omeli kisi, so okati ki ere ozonga, rechute eyaka na liwadi. Oyo tomonaka bato mingi bakenda kosimba bakisi, azwi mbongo ebele, asombi ata lupango moko te. Faut osala omoni na nzela omokuma moto. Faut osala makambo eza l'essentiel. Et puis bamosusu eza nini? Kosomba osali mapango. Osali, ozwi, osigné contrat, un contrat esili, zonga, lobaki contrat oyo ekati. Orenouveler susu. Soit okorenouveler, soit otiki, mais kokima te, parce que osigné un contrat, esprit ata oza api eyomona yo. Yango moni nyonso, moto akozala na poto, asengi yo travail, osali, ozomona ye te, ye mpe akomona yo te, mosali travail atteindre ti place moto wana azali, parce que eza esprit, eza entité, atambola partout, aza omniscient, aza omnipotent, aza omniprésent. Te, wana Nzambe nde azala bongo. Esprit mpe aza yango bon, Nzambe mpe aza na baesprit bongo. Soki balobi ke ange gardien na yo, mais aza omniscient, aza omnipotent, nyonso olingi osala azoyeba yango te, parce que oza na ange gardien na yo oyo asalaka, oyo ayebaka nyonso oyo olingi osala, ayebi. Aza Nzambe, aza Nzambe te, mais aza ange, parce que mutu nyonso aza na ange gardien na ye oyo azalaka ne. Mais faut bayebisa yo ke non, papa journaliste, ange na yo yeyo ondo osala appellation par ange oyo mpo bafaire makambo no esala. Soki batie yo contact na ange wana te, peut-être mamosusu ezala leli te. Voilà, bana mboka, tokokoba na émission na biso. Na bandi bakosinale biso minute etikali moke. Nouvelle nini ya malamu oyo koloba na bato bakolanda biso sikoyo? Bayoka nini bana yo? Bon, nouvelle oyo malamu nakobisa baboni oyo baolanda biso, soki peut-être bakendaki place moko, base retrouvaki te, nde balobaka te bino bapraticien, bino bato science, boescroquaka bato te. Escroquaka bato te, parce que soki omoni peut-être journaliste ayambi motu, oyambi motu moko bo ayebi so soit disant aza moto asalaka science, mais moto yango asala science aza ni intelligent, ayebi kokoma te, ayebi kotanga te, azoparle sur la science ndenge nini? Parce que science, mpo moto ayeba kotanga, ayeba kokoma. Yango omoni bacharlatan bakoti mingi. Peut-être l'heure moto azosala eloko wana, ayeba kopesa ye mbongo, asala eloko te, ekoenglobe tout le monde. Ocomprendre? Ekangolobe tout le monde. Mais nalingi nayebisa baboni oyo bazolanda biso, bameka nanu koessayer côté mosusu. Peut-être côté batambolaki ezalaki bien te. Bameka na koessayer, bameka na kobenga, bapose baquestion na bango, réponse ekozanga te, tokorépondre bango comme il faut. Soki amoni ke en tout cas nakomi prêt ya kokotisa motu, akotisi motu. Mais abanga te ndenge bato bazokanisaki ye, oboma motu, oboma papa, oboma mama, mwana te. Wana eza olobi makambo très important. Sikoyo na bato wana, wana biselo bato ya médaille, mais soki moto aza na problème, par exemple bayibi mbongo, aza na problème, esinga mpe kaka aya opesi ye bague to wana kosala yango? Te, bon, wana ekomaka mosusu. Bague eza peut-être mpona motu oyo aza na problème ya mosala, joueur, musicien, politicien, tout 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 tout. Peut-être akos'intéresser mpona bague, mpona épanouissement ya mosala na ye. Ocomprendre? Parce que nde tozala boye, eza na motu mosusu aza na don ya Nzambe, aza na lupemba nde tobenga. Nzambe. Mais aza na don ya Nzambe, Dieu suprême, aza mpe na lupemba na ye, mais environnement na ye, entourage na ye, progéniture na ye, ami na ye, collègue de travail, tout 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 tout, babloka ye bete, famille babloka ye, afongwama te, abima te na vie. Peut-être médaille oya mpona kodébloquer bato wana nyonso oyo bazo kosalaki moto wana azwa te, mpo efongolela ye banzela. Yango toyoka osukolaka badanseuse, osukolaka bato ebele ebele, donc yango. Kosukola, osokola bango na mai to nini? Kosukola eza kosukola te. Eza moto azalaki na impureté, okomisi ye pire, parce que eza na moto mosusu atambola mpe mabe, atoucha tout, atoucha, toucha, toucha, kotaki na babloka ye, okota mpe olongola nanu bablocage wana batia ye, ozongisa pire po pesa médaille. Parce que moto nyonso akozwa médaille te. Soki oyo oza na impureté, oza na botutu, bakolongola na botutu po bapesa médaille, parce que médaille yango eza nanu saint, eza esprit, eza entité, alingi na botutu te. Ere akota, alingi mpe akota dans un, akota dans un corps saint po asala effet. Motuna suka na kotuna yo na makambo nyonso wana: qui est derrière toi? Nani asalaka makambo nyonso wana na nsima na yo, maître wana oyo apesaka yo ndingisa to pouvoir wana, toloba nini? Eza initiation kaka nalandaki. Nazwi initiation, nasili, bamaître batransmettre nga lumière, bapesi opportunité ya kosala po nyonso nazosala. Essentiel eza kaka numéro na téléphone, parce que tokomi na suka. Bon, bato nyonso baza na posa maître Boss, baza na posa kocontacter maître Boss, le numéro WhatsApp, c'est plus 243 85 12 67 053, plus 243 85 12 67 053. Ata obengi maître Boss mpona kozwa médaille te, mpona problème songolo te, mais benga maître Boss mpona baquestion, ekozala mpe bien mpona connaissance na yo. Voilà, merci bana mboka. Mituna ezalaki ya ngai, baréponse ya ye. Nabandi makambo nyonso alobi awa, boza bamikolo, bosala baanalyse sur bapropos maître alobi. Donc moi, je vous dis un grand merci na bato to bazalaki scotché en train de nous suivre pendant cette émission. Un grand merci à ma femme Lydie Moutamba, mère double, je te salue, je salue mes enfants. Napesi mbote na bato to balingaka site oyo, la meilleure de chaîne. Nayebi ke boza ebele, plus de 100 000 abonnés ezala nanu te na site ya boye. Na senti ke bolandaka site oyo makasi. Bocontinue toujours ya kos'abonner partout dans le monde. Et puis na bandi ke na sentir ke bana Congo mpe bokolanda site oyo makasi. Longonya na bino, respect ebele na bino. Tokutani bongo lobi mpona émission ya sika.